wakina mama. Mufute machozi kwa ajili mabaya tulio wakendea. Mufute machozi. A toi la femme, je ne vis pas sans toi, car Sabino mon boulou quoi. La femme au cœur pur, come on. Je te dédie cette journée entière pour t'honorer. Pour me suivre, pour me poser la mise à la mienne, solo pour la vie badio. Car si les lignes qu'on nous batte, on ne tient pas balancé. Car si les lignes qu'on nous batte, on ne néglige pas pas. Abima boloko ba refulaye akoma na kin na komi na zone na Kinshasa obeta masota na cascade azongi sai komi ka 18h baleki na yo abimi abimi soka lingala ba refulaye liko onanga pasi eh soka ni abimi batu na manayo ke ko yibela ba mona sai ka lingala ba pardon ya pardon sote ngai ba refulaye pona ngate na ko baby sanda kunanga libala te pona nde kwa zana Afrique. Pour les gens qui ont été en Afrique, ils ont été en Afrique. Pour les gens, ils ont été en Afrique. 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 Ils ont Okokuta nyina kwe mo boye amunyo na passa oti kote malgré tu baba mangamba miki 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 oyo mais kongole azamute ma malamu mais bikolo muso okokuta ne pe boye na kwe mo boye ba ona bango penda boye balinga na te. Afro Europe Media Saint-Marc Tabou vous on les Saint-Marc Tabou ezayé en direct de Finlande na Helsinki et si Afro Europe Media chaki ba moyen pour Saint-Marc ya pour la signature ya contrat ya Afro Europe Media souka na site ba sala ba site na Scandinavie lelo Saint-Marc ya loba patron ya solo ya ba site comme on a eba ba visa la sainte diva Gisèle Ngindou. Et puis suivi la technicité, il y a le réalisateur de réalisateurs. Ah, la moni na kamo, c'est Marc Antimo. On oublie Lucas de Max Mayas, Morote, Banafelande, Tosimba, Afro Europe Media. Banafelande, Afro Europe Media, Bastar Yaminene, Baza Oya, Talangayo, Talalelo, n'a signé contrat. Borolandanga Wapi. Et Baya Afro Europe Media avec la diva, la sainte diva, Gisèle Ngindou. Moi si y'a Pembe, maman respect, au bazar au benga, la fleur qui ne fane pas la gata Finlande, yo, ata ma lille, fleur wana, il l'embarrasse. Nous casse de Max Mayas, la caméra, Afro Europe Media, toki kalabena si tu manques, avant la gata Finlande. Ciao. Bonsoir, Tanti. Bonsoir, maman. Tanti Dodo, tout le bela beaucoup plus moté à Mabé, na communauté na biso congolaise. Communauté congolaise, tu constates ces derniers temps que Batubazo yinana mingi. Moto ya mabe ezaraka entre les amis te moto ya mabe ekoti petit na basi ya mabala ti na ba homme marié donc moto azo vivre na mwasi ne na ndambo bala azo vivre na mwasi ne na ndako me alinga ka ete aza na moto ya mabe contre ye azo salela epe jalousie moto ya mabe entre les amis moto wana azali master na yo mais ozali na jalousie contre ye likunya contre ye pour na oyé azanango moté mabé mususu na ba église na ba mangomba entre les hommes de Dieu entre bandimi moté mabé est commis partout donc na ba domaine nyoso tanti dodo au salapé ba constat wana. OK, merci pour la parole mais liboso ya nyoso to remercier na nzambe o apese biso pema o apese biso pe occasion ya ko lobela makambo to ko lobela po sans nzambe to sa ile monti. Dans un sujet à monter ma mabé, on est où tu peux poser question à yo. Merci ngapé na linga pinza comme d'habitude na linga pé au loba loba ati. Puisque communauté na biso ils en a un peu na moi, ma maman mou bouye ils en a y a bien ti. Na rassé stress ça na maman miki miki à un moment na évita ka. Mais banda mou kola liboso na mon ayo na si tokenda osa la test en école ya. Je suis un peu plus jeune fille. Donc, il a apprécié qu'il y ait un peu de solo.
na mona vraiment que moi te maturité quand même na sagesse ces akatina tant on proposa kinga na bagité na mona on peut luka mabété na ko na oluba bon omoni makambu ya mutema mabé ezano le logo moko mutu abota manango et bibezo le baké ye mo christa lobiké soki nga nzete ya mubeso basalinga boy bongo bino ya kukauka donc eza eloko moko ke mutu azaka nango na kati na ye donc na vie okolinga te ke batu nyoso balinga yo puisque so libiké batu nyoso balinga yo et ko za difficile puisque Jésus tant on va y na basi te ba betaye azaki na capacité ya ko boya basi te wana pe a bon sa ngata eloko mo boye atelo wa olia batu wana ba lia ngwe ko ta yete mais Jésus atikiti ba betaye basi te wana o ba yaki na ngwe zaki na yimu te mama beti donc ya ngon ezo la sabiso ke eloko mu te mama be fo ezala po le oso yimu te mama be ezate e otinda ngana priété po na mo nyo seza rose voilà nyo seza rose na kosa nyo se mutema na ngelingi mais tant on a oyeba ke mutema mabeza laka tant on a oyeba ke jalousie ezalaka soko ezo pousa nga ke na lukelo nga nzambe puisque na oli batu nyo se te bako linganga bibe bi ke vomina zala nazala sel ke nazala mal accompagné mais ozo mona vomina zala kutunga moko neti nga na sala effort na zana relation na felan na tout le monde ya malamu na evita kapenza ko zala trop attaché na batu po mabe yate mais na zana relation na tout le monde donc soyi mutu azana mutema mabe et ko engager ye mo puisque na zara na ta distraction te donc nga a pa musala eza moi commerce na nga na sala ka na lukelo nya nzambe donc mutu na so azana mutema mabe na ye donc e ko suka pa na ye puisque nga na ko changer mutu te parce que bibe zo ba kutu ke si ye mon zamba bati te celui qui bâtira en vain bon voilà. Nga na ko changer se mutu te wana eza vraiment mutu ya mingi po na ba jeune bazo subir ba problème wana pourquoi aye na poto mais alingi ko se concentrer na makambo ya vie na ete alingi ko zo vie na yo au sérieux te musane komi ko lande la moninga o wana azalaki na guti ona mona ki tanti dodo azaki na versas nga pe na zona ko mape lokola ye babilo ko na mama na nga okolo banini bon et ma question moi bien merci nga na si na ba jeune parce que webi na te ka biloko dans en 2012 ou 13 na uta tirki na yena ba robe mo boya cavali na se yena jeune so a Hollande na ka mission na yo na uta ka ba robe na plus de 500 euros azwa ki robe azu ba bilo senga presque ba 1000 euros na yebi senga na bi en tout cas na conseiller yo ko somba ti ko defa nyongo ya 1000 euros te uzana bana ya mike na ndako omoni ba bilo ko ya ngozi meme la bino ya problème na ndako ngande na zana na bibiti donc il n'a qu'au somme ça qui a 500 euros et qu'au déranger ngati parce que il faut se mettre la monnaie miliki faut se mettre la monnaie miliki au moins il a essayé de me la kené fait si moi on a à Paris na somme robe na Zara au moins 15 euros na la kissie mais façon on a tel qui ango na bima qui propre et ça t'as faut se mettre à l'eau quoi cher sauf en ambongo somba donc il n'a pas besoin de conseil qu'on a tes techniques na conseil n'a pas qu'on a ngati parce que peut-être engagé na Zara na zote que la yo na kenda musala donc na yebi ndeni na kokozo 500 euros pona somba sac mais siko yo ozana nu jeune marié ozana mobile est-ce que capacité ya ndaku na bino et permettre que bo omanda osoma leti nyongo abilamba kaka ya 1000 euros omoni eza vraiment na pesa ki conseil a fsinga bo ko mama na zongi si na ozelo omoka mais mutu musu na mutema mabe a kolinga kaka ozwa yango po afaire azwa mbongo omoni na linga yango envie eza mabe omoni na vie ceux qui osa na mutema ya lokoso yango omona ba couple belé zo vanda te ba ba jeune ezo vanda te po na nini po toza na baza na mutema ya alingi kaka neti ya na mona kikuna nga pe funa zwa entre ta fota la possibilité na poto toyebani toyebe ba salaire na biso na poto na ndako na Finland soyo mutalobi azala ho ta obetara na internet toyeba salaire na toyebe na biso mwana mwana soyo sali neti ba pit kapaiva au bandit de 8h à 21h, on a eu mon poste de Nyokola Nzoto na yo. Mais salaire normal, tu es bani. C'est quoi, il faut que tu aies calcul que tu fous un dago combien. Si tu fous un dago, peut-être tu as une voiture. Car il y a un peu de temps. Il y a un crèche à la maison. Et ça, je suis là. Au moins, il y a deux billes. Tant que tu vas s'engager. Donc, il faut que tu aies un peu de temps pour s'engager pour nous.
ozomuna yango eloko eza mabe yango na foye banana debi ke anete ozo ba engagement boy engagement auto ozozoa eza nanine ngai nazaka parrain en mariage aza pasteur amune nazana na Luanda passé teyo kisungu na église ya Bethlehem na Luanda na ojainda naki parrain nae atika mwasi na ndako pendant 1 mois na ndako nanga donc tozo solo la naibite yango ba naibi peut-être yango parce que ba ke parrain eza nango biblique kité boy na boy mais peut-être moto super cause une expérience ya ko tal sape muninga ke vie eza boy eza boy eza boy dans sens wana so aujourd'hui parrain ya malam donc tant bozana na ndako oyebi ke ah surtout na ndako moko so bozana na deux cases papa zana oyaye mama zana oyaye yeba ke nda kuwana eke musikate e panzana mama dodo excuse na ndengo lo bibongo na katomwa muke eza nde komoro frère moko akuta na nga benga kingai asololi na ngai aibi singa moi si nae c'est une amie que je connais une fille to solara nae bien alobi eleki o mona kaka mobile avandika boye moi si ba komo benga yembo mobile ke moi si no defa ki eloko boye azolingo futa ngote o mona ka muke mbato nyongo ba komi ko benga benga mobile mais moi si mobile la pe ki sa moi si maramo ko defa moi si ako ayo kaka ta defa kaka mama si ko pona couple la bongo elo nino kokolo ba selo ba experience bazé bele ngana teka biloko ezana ebele o mona ngana oteka biloko azu e pananga Mutona kuna oteka azui mutona kuna oteka azui azui bilo au moins ou pas 5 personnes salaire ne za combien salaire ne za combien tant ozo zwa bongo le ba bengo kangi téléphone le ba obenga yo o manke omoni suki ona tena mtu ngamo na soma ngo na Dubai na yana ngo ya oteka aw eza na jeune fille a defa yango ti lelo apesi ngambongo ndam pesa mbongo o te za ya fo mais ngamo yango na ngona mutu la sai la ngata pi de 4 fois na comprena ke to na lobina lo ba la ndelaye na koko mazoba mi wana mbongo na yo kwa nemi ya mosala conscience na ye na nzambe na ye esa la kaka lokola ngala ke na lokotango nzambe na ngafuta ye elo to lo bela yango na omoni yango to zo lo ba ke tang boza na ndako ya libala mwasi na mbali bwala ni tina kesi yo kenda mosala mbala kenda mosala suppose nda kuna bine kota 3000 Oyebi ke futo futa ndako 800 euros. Futo sa mamba bana. Parce que le loso yupenda na poto ne batbala ba futa bana. O ba sala boy ngana na frère nanga, hein? Felin joko. Na vani na yena bana na ndako. Na mona koma bana ba dépense na poto. A moins ko linga bana te. OK, no sema na mo bloka ba ya ba seconde main peut-être. Mais so pino lingi bana na yo. Baza parce que na mo yeti batu msusu onga na yebi akoti pe na kata stockman, a so meli mo na robe ya barbe isna na 200 euros 250 euros ozo mona ce qu'on a mongo bana bazwaka autika nanin vraiment autika ni lote kosombeza mabete bango 100 euros quelque chose comme ça kosombeza mabete mais faut kosomba na calcul omoni ata tosomba mikono sote tosomba mikono sote tosomba na calcul ah tanto to futa iba pona ah to vene ba facture de ezaka mongo ekoti na ndawo yomo sutuki boye esilika na ba facture bo so ozo na ba facture leta Oyo se ba facture oyo maboka bandeko na biso ba kongolo ozi koto ozi koto ozi koto. Omoni ke suka na wana ndako boko makana ba problème. Lebe ko mawo mobala za mabi. Entre temps mobala za mabi ti. Yone mutu gérance eza mabi. Ozo créer ba problème. Parce que lelo eza mutu biso soni ozo ape loko. Otuni mobali nayo. Ah papa, nde eza boye ndeko boya ote ke lo mombo. Est-ce que na koki ozwa? So alobi ke ah mama, santo to wana ba nyonge bele ko zwa te. Otiki. So habite ah na ozana na possibilité to futa ye to solana mama ozu ezu eloko oyebike na ko futa mais oya ko zwa ozu na gauche ozu na droite oya internet otila gina les atoki attaque so vandika na internet za commande passe donc oya internet a part ona ni abato maboko ya part o vivre ndeni c'est ko tant mobale a oloba mbaya za mabi yango makambo ebandi mama makamwa neza makambo o ezwa mingi mingi na communauté na biso congolaise wana tolobeli côté mi côté basi ba erreur basi bazo sala ba makamwa na ndezo créer ba problème moté ma bepezo ezo koma wana mwasi ya kingani o na mona mwasi ya kingani alata ki boyo lati sakanga bien te ya onde ezo mona mwasi ya komi kolula lula ye wana asuki ake kolinga mutu mususu libanda yango na ezo sala ezo créer pe ba infidélité ezo créer pe ba problème ebele de l'autre part pe tozo mona pe bandego pe na Afrique
bozo vanda moi sinon ba bo vanda ko moko mobali akomi ya tinde la raba nde konembongo na ndenge na ye moi si pati na rambongo pe la côté pe na ndenge na ye bandeko et ça la passe mingi pourquoi to lo ba marambo parce que ça ba réalité o ezo le kana kati ya poto na frito e ba ki ke non mi bali mutu ba soutenir ba s'en charger na basi mais en Europe eza ndenge mususu mama Soit au bung sa maman Toloba. Oh, le Billy Bosoke, mi basi mingi, au moins à Mobali, azo, moi, je vais aussi porter, allez, a komiko lula, master na ye. O moni te kingani kuto ala taraboye. Me ngayi, o kiparangate. Yango pe zo salape ba infidelite pe, eko tape na kate. Kasi yango nazo lobade, na de par, babanda ki yango nde nini. Puske loko nyo swa bongsa yango na libende. Mwa ta nzete, tango zo kona nzete, banda o bongsa yango, banda o dresa yango. Eza loko la ta, neto za anabana nandako. So bando la ko bongko, laksa mwana na oke, eloko eza mabe, amoni tapoto a, Bata bakwa ko lobana na bana teke tike loko eza ma besela boete pa zo banga ke funda nekol azo funda bo entre temps mona zo beba le bika social wana obalukela oke mwana mutu ne esa mala mute na mwana za na problème na mutu ya psychologie pona nini entre temps mona a raté loko mongo boye o yo parent ozo ko éducation de base ozo ko kolobana ete puisque zo banga social mais ce tanga ko mosa na mabe yeka social wana obalukela yo ke mona za ba problème na mutu Ozo mon, ezan okon la mwasi na mobali. Tang bozo ba na deja na libandeli, fou boye ba bobani nenge nini. Bobani nenge nini. Mobali fo za mobali na libandeli, ke ngande na za wana za mobali. Jate ke ofo konza soki na nde nini. Mete, ne ba ba ke mari, eme vos femmes. Femme soye soumise. Soumise jate ke okomi sklave. Vebe eme, na soumise tamo la anze la moko. Donc, moi si foye ba ke bon, papa, yamoun kam na bouche lo baka a. Donc tu cotes à combien on a qu'on a biso. Si on a des cotes à boui, si quoi tu bimis à combien, sorti na soi à combien. Et ça le quoi on a des nazaboui, na kenda musala, na ebike, na zana ma kamna na osa na kin. Tant on a écrit sans engagement osa ma kamna kin, na osa mande muté meling, atel le quoi min, ça qui a mis 500 na somi, ça qui a mis na somi. Mais on a joué engagement na osa na kin, na au moment on a bimis à 500 nanga, na ma kamomo est en cartina. Donc, il y a qui passe dans le calcul, parce qu'on a 500 ans, on a besoin de combien de sacs à ciment. Donc, on a quoi de ça? Bandeko yangwana yo mutozo sala mbongo na yo osaka na ngote me muto asala ate mbongo so ya zuya ngona faso mo boye ayebinde nga osaka sara ne na ngo ya ngote zo lo bake na debi na ndaku papa faza la papa mama faza la papa boye bi ke ndaku na shoto kotaka otan na otan wana to somba boye to sala bo to zong sabu j'espère na ndaku ne osana ba problème te ndaku ezana ba problème point nini ndaku mbala zate mo sa zate ba jos ba zandenge moko Ozomona. Oh chef. Mobali na lobité, moi ça ça vous maloba 10. Entre temps, c'est quoi Nani c'est quoi mon conte Par exemple, mon conte dès que osoki ya neni, ya dikamba compréhension. Boyi ba kenanda kuna tuto koti saka combien On to za na za tante autant atanga ba komba ba toi. Ngana na couple moko oh na kota kananda kuna bango, na vandaka, na liaka, na melaka. Ba nana kenanda kuwana, nana kuta bango te na discussion ki oh, mbongo, esala ki boye, bana, bazong sa ki boye, jamais. Eza na banda ku mi bale onga na kota nda ku oh ba couple na kota na vandi na li. O kuta bango, baza kana température mo normal pona nini. Moi si a comprendre, oh kota kananda kuna bango. Mobala moi ça sala mbala sala. Bah il faut tout foutre à bas et déjà nous on a posé bien on va y bosser là bah frère à bas on a monté comme une charge na bino moko charge na bino tout et comme bino moko si vous soyez mutuellement dans un moli moi quoi envier pour amona qui oh ya salaki pour amona qui oh ya salaki asa moi si malam muté puisque tant où yozo envier n'importe où ni ah on a posé une des awa et l'ambe des awa on a le bano des awa technique les des personnes à faire ah l'index à solder Kaupal, c'est Kaupal, à solder. HM, à solder. Zara, Kolobate. On consomme le roi de Rokaka. Mais façon, la télé en haut. Encore, on peut, ah, il pout de commande en haut. Check out, il pout na yo. Et si il. Bandeko, en tout cas, conseil à ya tantine Abisso Dodo et Zose Pelissamini, Babazola Nabisso, Koulouta, maman Mokozala, Simaki. En tout cas, je t'aime beaucoup. Bandeko, Mexico, yo, tantine Dodo, et Mikanan Koevi Sabato.
Moté ma bé otolobela king na makambo etali ba couple. Siko moté ma bé mususu ozali entre les hommes de Dieu, entre aussi bandim asko tolobela na ndenge ya église na mangomba. Yopo sala ba konsa wana eloni nokwe koloba. Nga eloni na lobaka na makambo ya ba église. Église ali bosse za mutema na yo. Amen. Église ali bosse za mutema na yo. Amone toza bwe. Na mona ona okosa, me na okosa conscience na ngati. Puisque conscience nanga yango nde za nzamba za kati nanga na okosa ngoti po avant na sa lelo omobwe ya yebi deja ki doda linga sa lelo omobwe do na okosa conscience nanga te ba zombe de dieu eza kombo nani yebi si yoke ba zombe de dieu nyoso bazana nzamba yebi ba do ya lokuta bazali ya vrai peuple apocalypse a le bien ngoke na tango asuka ya ebele ba ko bima ya na kombo nanga ba ko za yanga ite do eza bible mute lobi yango. Oto yeba bango ndeni na bizaleli na bango ndito yeba ki oya za ya boye oya za ya boye oya za ya boye parce que mutu azana mulimu wa nzambe to comprendre que oya za mulimu wa nzambe ozomuna bible lobi ke ne jugez point en fait que tu ne seras pas jugé nzambe yemo mutu ako jugé bango bible lobi ke elanganeza li monene basali baza muke baya me baya na bosolo ozomuna eza mutu msusu ayebi eloko akendela ke église te de azoke ne église kaka. Même si moi, là, c'est le papa. Moi, comme il bossait l'église, il a dit talon, il y a 18 cm. Aux Hollandes. Donc, il y a quelqu'un dans l'église, il va mourir, il va y avoir une église. Moi, c'est ça problématique. A créer un problème là-bas, il y a quelqu'un qui a mis le côté, il y a un appui. Côté, il y a l'ingomba. L'ingomba est soutenu. Il y a une bêtise. Au moins, l'église est là, l'église est là. Mutuye moko nanzambe nayi donc soit mon nom bakio pona église mutema mabe o boina boina bo ekozala un peu difficile parce que église elle quoi hôpital mutu oyo azoya na hôpital ayeko luka traitement yoko ye bateke maladie na eza nini nini eza nini ayende ko luka lobiko nayi peut-être pas ayi mutema mabe na libanda ayeba kite makamba zo sala tanga akoma na église soit kote na église a solo. Akuta na maloba nzambe ya solo ako changer yango baki mutu otango otale boye azo présenter image ya Christ kati na ye de ce que maloba nzambe wana e changer ye mais mutu azo ke yoka maloba nzambe wana atikali kaka ndenga azali c'est que nana comprendre te eloko nini azo ke ndoluka na église omoni église za ba mérité église za ba bâtiment église ana mutema bongisa mutema nayo bibe zo baki l'amour supporte tout. Et l'amour couvre tout. Nga na roke l'église, na roke l'église, mais na kati nanga na ba haine, na ba jalousie, na ba mutema mabe, na lo koso. Atana ke église je nanga nini. Et je nanga elo monte, mais elo ali bosta ngova na pena ke nanga église te. Mais na lo ba na kosa Gisèle mabeti. Na ko vanda bonga na bi bola mwa mutu, fwe ganga. Na bi ke na nande ko moboye, na zana tangwa pasi. Asali sanga. Na ata salinga mabe mongo boye mais funa kanisa bo lamu na yata moko o asalelanga na vie omoni ezongisanga mutu ezongisanga mutu na bite mutu asala bo lamu moko bo asalelanga nga na yati na mboka oyo ta una yena mboko na 2009 na yebana kite na komi mwana nga si class bato ba edakinga na kutani maone église na Salem na nzela mama Jacky na akabuzi biloka olia akaboleli oyo akaboleli akaboleli oyo. Mba moko to luka sala nga na Richard elanga na mbala mama Jacky papa Alfonso to zo salte papa Alfonso be ko sala ngote na kero wona binote nga na yebaki te ke bakero wona sala ba fete to sai na bango to bongisi pe kero wona eh ayeli nga pe bakiti papa ba to na mkolo papa Alfonso to luka nga bakiti ayena ngo so so ebisinga nga papa Alfonso asalinge lo omo boy so ko na ba leki papa na pa ende za wana na vina nga mbima na non na sala ngote do na okanisa bolamu na ye o ya salelanga. Do atana vai na kangi miso na bi na hiba na ati na Helsinki. Papa na kizu langa ba akoke kizu langa ba kiti papa mkolo bonga yeli nga petina na seli pe fecha mo na nge simbi. Mwa sina zibi lo pa kabona bandaka batu misusu. Donc na okanza bola munai. Do na kotala mabe na ete e ya ngwana to sana ngona bezo ya nini ya église. Omoni kongo eno senga zawa. Kongo le nyonso meme na kweni na zali ayi maloba nzambe. Biso maloba nzambe to yoka ngole jana libumo. Mais to pratique pratika rangote e bele ba okanisa ke soki a ke église yango wana yende mutu a kende lola est-ce que ko kende église nde ko kende lola mama te mama yango na ucho loba omoni biso ino se ba kongenje toza awa
Surtout ya poto ase moko abenginga o ndeza boye na benga yo na ebiso makambo mbali ya poto ase bazo sala gana ebisie abetelinga li solo na ye alobi akutani presque na 3 a changer presque 3 mibali ba o wana nyoso zo changer bango elo bazo eleza nini mibali ni bazo linga ke ye azwa bango a charge mama langai nazo ye batena bi eh nga maramona na okokana nga koloba te nazan experience na ngote mina meko kosona na tanti dodo est-ce que ça vraiment normal makambona mobali azolingane ko salate ana mwasi aya kuti mwasi azana bana na ye akomisko ko luka ke mwasi abanda kozwa ya en charge tanti dodo ezo salo ezo yo kangondenge mambo kasi ngo mama mno sito zoloba te omoni na vie ya ngo balo bake lona na tongo lona na pokwa oyebite sikani semanse obima omoni yangona to felicita bamboko ba Finland atete olo ba Finland malili Finland ka meme boy Finland ka meme zo ponga paso mutabiki yo mibale ya Finland basala kate mibale ya Finland boy na olo ba jam ndokosi po mubai nyoso na Finland awa kenda musanga na mwana ndi garso mona Finland na ebite na baonga na mona mbonga bana ekole ka mukolo nini na yoka na unute na ngai pola nini Finland ta ngoko na Finland lero ba pesi okaye na biki kende class na mona na internet balaki sa ba publie papa moro na mwasi bazo bunda na Finland na Finland te na poto quelque part bazo bunda bazo wela mbongo abana mobali azo beta mwasi oko pesa mbongo mwasi na ko pesa ngote vraiment makambo boye yango na oloba na Finland to komi lelo bato atuna o bino bino kenda kunanga classe ngo na longa na manet pona respect bandi ona biso o bino ka classe ngo ya neni classe wana e pesi biso kibomoto o yena Finland ba ola so ke culture eza boye mutu fo s'intégrer boye mutu fo sala boye mutu fo sala boye poza la mutu omwe na kongo babiloke beto rataki yango misuto kuti na ba famille mongo pele misuto zo na so opportunité wana te meto ina mboko opela na bite na ningi penza na a rediker ngai na zo penda droit chemin ya mboko oyo na komi lelo na centre ngunda lobi na tongo na tangi 2 jours na centre 3e jour na kiko luka classe a libanda na bandi classe ozo mota na bandi classe nalo jamayela kibomoto lelo mibali o zomona ke alingi bazwa ya en charge basala eboye azamu balite pona mubali o ya mubali fayo kasoni mwasi asiporteye parce que ndeto za bo na mukina so banda bakoko na biso e banda na banda bible zo loba mubali nde mutaolesa libota so mubali akomi kotika mwasi azwa charge na ye ti mwasi na kesa kinumba ti moi ça mon obima parce que ayebike funa eza e fota mibalité eza fota ya basi eza fota mibalité ngana ko nene mibalité omoni ba te belé na débit bazwa ka vi na ba aventure tout ba na basi bazwa ki vi na ba aventure amona ka ki ngana ki toko ngana osala boy asoko ke na ona ko bala boy na boy na après sikoyo aye mona ke a perdre temps ko bala ngo pe zo yate
au comme si on le monde mutala ni bana ye au lingo détruire au détruire li bala bato au lingo détruire li bala bato po po bazoyo opo na kenda ko yiba na ko yibe la yo na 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 nini na doche gabana o na ke yibe la yo na nini oyo po na nini o baby saki o ya yo siko lingo baby sape abaninga ngane na zabu na kenda musala na sala ya commerce na mboko sur 100 80% d'abord à mi-bali. On a ça en abord. Na ken na abord on va pour. Na ko longwa na mo na mbai tomati na mutuka tina province. Na ken na sombi mutuka. Na yebiso mi-bali. To zongi ti awa. Na opesa emmo na ya senga inga. Ah merde net oké boy au tcha carburant opesa nga boy. Respect fo ezala to suki wana. Do akoyo déplacer ba mo e pa na ngate. So so na akoma na udasa ko lobananga bêtise parce que ngana tikeli ya lobananga. Ozomona ponga na tikeli ya lobelangai na kenda ah lembu sa esa conteneur libanda Helsinki na lali penda ka ba mbali lembu sa yepe mwa mbala kela na ka mutu sa tikeli nga penda kwa bilala awa na kangi bilo na ngala silisi na baluki na ezonga mutu fo yo mo se respecter mibali wana ba osa la bongo puisque ba comprendre ke basi bango mona depart ba bebi sa yike bo mwa sina bango sikoyo ba komi na bango leti ba zoba moko boye moni oyo oyo aye oui oui mbongo abano lesi ko supporter bana bali ate okomo supporter mubali okomo supporter mubali po lingo kanga eti akoma ya yo de olio somela bana mubali ya mutu ndo ande mubali ya mutu eza vraiment pas so ba tabiki o basi oui basi ba osa musa ba osa musa ba osa musa ko basi ba osa la yango parce que so ah yango na felicita mboka oyo na mboko penda même ba marié félicitations ba coup de chapeau na bango ba na kimia de babanga ka mibali basi babanga basi na bango mibali babanga mibali basi babanga mibali na mibali babanga basi na bango mboko pa to vivre penda respect zali to voir jarati so ok na mboka msusu au moins penda ke rando na rando ngana futi kura yo futa mai ngana futa loyer moi oyo moi prochain yo futi bilo wanda ko kasi puisque une bazana bango bola basha kasi puisque ndako wona sana ngona nini ote bazan bon mon côté puisque ce ndako bazan bon moko yebike ba futa yebiso otan mon ekote nda ko otan futo futa kura futo futa mai futo semba bilo ka bana olia ndeni olo baki oyo sala boy sala boy kombo ko yo ka le ndako mon chéri yo zo ka kombe otan ngana zo otan bon ba fre ndako yo mto futa bon ngana tobo mapo toza batu bana ole ba ko to so la ba ko credit anda bo pesa garantie moni pe msusu pe kishasa oh tala tango zo kende poto msusu mwasi ake poto mobaya bengi sie omoni miro ndengo tiki yango il faut to tia yango peinture omoni ndengo tiki biso il faut to lia donc au raisonner te ke no mo si ona zo kende kuna azo kende na libala pona ko sala vie na ye donc bo komo raisonner ka tango ye poto il faut pas sunga bino bo mo na pete ke no afrique pe ezo baby sa pe bato na poto so ki olingi afrique baby sa yo baby sa yo parce que neto za boye neti ngana wo so ke na zana na tamu na zana na afrique na boti na afrique na benga muta poto ta mukolo mota tindela ngambo na bunda na lingana na capacité pembe nanga de ngapa na linga capacité de na sala atu na zanga lipate roko na ngai na bunda na teka na na kisana teka na lo musupe na ko teka te pona lingina za na capacité de kompe muto na pesa na kisasa aza maboko aza makolo aza na misu so ina za na ngona ko aider na ko baby sanda kuna ngai libala te pona nde kwa za na afrique pona leo se ba le weekend kwa za na afrique ngali bale kufi pona ye ya ko pesa nga mbali musote ba ko pesa pe mwa si musote ton po rokende pe na afrika o reconnaître ya ngote reconnaître yo pe ngote o bana tini langani na poto ngota ngoza ki kuna nga na za ta una ye na poto na 2004 na vana anda ka kuzi na ngali limushi na vana anda kune bona moni ba parisio ba yemba wana abima boloko ba refulaye akoma na kin na komi na zone na kishasa o beta masota ka cascade a zongi se komi ka 18h ba leki na yo abimi abimi so ka lingale ba refulaye yo likona nga passé soani abi bato na mande yoke ko yibela ba mona so ka lingalo ba pardon ya pardon sauté ngai ba refoulé po na ngate ngana on lesa bana ngate to lesa dengi mutu sa komi gang donc komi lokola zobo za mutu o ko dié diké li sauté alors ko bébé sa to seka mais o ko bébé sa na kuna yote po na afri ngona o lo ba ke na debi tant bo bala ni fubo za na bo moko to ko sunga ba mama ba za na kin mama ba ko mikolo bana muta osunga bomba mama to osunga bango me ba jeune oyo bazana ta ba to bazala bien kene ba bar na pokwa kene kana ba bar mona bango ne ba sapé
avant on a quand même on a azosé mes copines masanga bazo mais yo ce que je créer par des ordres dans quoi la libala pour na bango non so vous en avez autre sunga bango baba ndiko na biso nganda na pas mon bo ce qui va benginga na comme le quoi so na yo vanda bon abi non bon so un jour azate non ton monali wa bon na sunga bango bana fou pas ça makasi bana bango batanga Baide bango ba maman na bango ngana ko na bani na génération ba maman té na ke ya ba tata na ke ya ba koko na ke non c'est ko binu ba gène ya o tozo lo ba bana fou ba lia bana fou ba mila soki o zana ngo ya osunga maman mabeza té ya o tolo ba za makamba organisation ya ndaku ka tozo zonga o lo bina papa bon papa ah moi oyo to bomba ta 100 yo tinda pe 50 pa binu hein pas maman ngapé na tina pe maman 50 et za maman ba ko solo là na ndibite mbala ba o té pour nini non wane ko makam susu mais soki ki bo solo li pe na bien bo sali programme na bien chaque mois té pour ah to zana mboka ba facture de bo vendi bo bité papa ya to zana 50 euros yango ah maman ba kuna zo 25 maman kuna pa zo 25 o be sanga to tinda ko to sanga to tinda ko té kuna je ne pense pas qu'il ait créé ba problème ozo mona na di lote comme na système kabelo kabelo pa ma 450 Zonde kabelo ya suki ya mutu kabelo lo bisuki a bisu be ebimi lelote nga ebimi lelote lelo ekomi ko sa ba scandale na banda ko kabelo o ezana ngo elo mutu moni mutu so ozano ka kitoko ato tie no kabelo te ato kangi no foulard no na mutu me so oza kitoko au monde anoka obima noka azala toujours présentable ma tanti dodo Elo ni ya oloba pona ko clore émission na biso. Te elo ngana oloba pona ko clore émission ezake neto oloba si mute mama be. Mute mama be eza elo kwa sikate. Eza elo ko to kuti yango. Bito fite aussi lisa yango te. Mute mama be eza ka na communauté congolaise te. Mute mama be eza na ba communauté nyonso. Ngawo to sana to vana milier ya ba congolais. Omona ka ki ba congolais ba mama be, ba congolais ba be. Menga na vana na sala constat selonga. Ba congolais ba mute ya malam. Ba kongole ba amute ya malam ya malam upenda puisque kongole okokuta nyina kwe moboye amunyo na passa uti kote malgré tu ba mangamba mikie oyo mais kongole azamute ba malam mais bikolo muso okokuta ane pe boye na kwe moboye ba ona bango penda boye balingana ate balingana kongole même tout ça rosunga yo après abandi ofinga yo pe ya ngoto zo lobati na makam nyoso mutu ya ngoto ba ke mutu aza 100% sain azati on a olobake so te tolobake batunyo so bako mabasin de to sambela soute to sambela soute po batuma befu bazala bata ki fo ya ba problème po ya tango ya bo ofa ne ngala diva batu ba ofinga nga poani peut-être po na kitoko ya ngamba batu ba ofinga nga peut-être na ko za de ba erreur mo boi bon na me kapé ko corriger yango na changer donc eza normal po so le but que to changer se batunyo so bako mamute mamalam Eko Simbati. Toko changer ces batote mama dodo tanti dodo merci Eko Simbati mais toko ko salarat ke non to aider bato oyo bazo mona ke baza ba victime peut-être ndeko boye asala kinga boye tala likolo mote ya mabenga lelo na komi boye likolo mote ya mabena tikali nga moko na na mobile te likolo mote ya mabe na zaisu na ba masa te likolo mote ya mabenga yo yo ba na utai ko zo problème moko choc moko likamo boye c'est en fait mam tozo lobela oyo ndeko zo landa biso bisiko zali toza ba parfaite to l'équipe to l'équipe toza o tozo solo la ayo ezo lobate biso to l'équipe bino non eza juste moi ba constamment marambo amike mike o ebele bazo zanga o misupe ba yebi yango et puis pe ko leka biso c'est ça en fait ya ngwana tozo sala musa na biso eza pona ko sala ko lobela bino mabete bisiko zali ko ra paste ke non to lobeli yo tozo toucher yo to lo babato nyonso mutu nyonso ça me concerne aussi na mama tanti dodo paye moko pe marambo to lobi pe ezo concerner paye moko ka so to lobi ke tozo lobela mutu be tozo ko bwa ke la mutu do c'est que bisiko pe tozo se pe ka mutu mama be yango parce que tozo lobela mutu bisiko pe tozo ka mutu mama be ka mutu mama be parce que so to te me la mutu mama be so bisiko to lobela mutu moko boyi c'est toi mutu mama be voilà c'est quoi bisiko importance la bisiko pe zani et le moko te so to lobake to changer
Vraiment, na profiter pe na occasion pour na ko saluer ma do, mama Félix Bisika Azali Bambote Belenga pe na linga ko mingi tanti dodo ko saluer quelques personnes. Nga nzambe na ngai. Oza ba de. Tanti dodo 5 personnes car c'est tout. Hey, la diva, Seigneur, ma banga nzambe na ngai, y a problème. Te bande on a fait là. En tout cas, na lela bino fort, hein? Na linga bino mingi. Ta samedi na fête, bi ke na le kaboye. Jeune fille na moi, asa nga be, na mado, depuis que ça Ah, mais on a vrai chéri. Mais ça est, bois caillé. Ça, c'est un bon sali moutou, mon cobalique. Et on s'en a mon boulot. On a fait un peu de bélé, et pas à Katimakaya. Petite terre, la petite bambote belle, les sous-sous, et pas à ma Florence. Hey, maman, ma Florence Monis, il y a 1000 mombo. Donc, wana ma copine, nanga, à ta bon moni, de wana, toza ensemble, donc, toza ba mikolo, toza bien, ba relation, la soeza, très bien. Donc, déjà trois personnes. Trois personnes, hein. Donc, la petite bambote belle, bon, la petite semek nanga, bisou ma tadi. Moi ça fait l'inzo que les patrons font l'année, je suis fouta à Mindeli. Je suis fouta à Donc, je suis fouta à Mindeli. Boss. Donc, je fais l'inzo que boss. Donc, je suis fouta à Gisèle Mbambote Bele, la diva de la presse, Talaka Yo, qui est capable de donner des gars. Bon, caméraman a dit il y a un peu de Lucas n'a pas de papa, tika, yo, vanana, yo. Il y a un peu de temps. Lucas, Mikolo, a formé petit mot, Azoya Mabe. Petit mot, trésor, Azoya Mabe. Donc, Lucas a formé petit mot. Trésor, on a déjà donc, des gars. Pour mon dieu, Azo filmé. Non. Et Zuelo, Azo Zuelanga, wana. De moi, Ananga. Donc, bah, félicitations. Nanya, au moins, maman, le bac ici, quoi, au bateau, on a bois quitté. Bon, je profite aussi de cette occasion pour nous saluer au paysan à Loba, la marraine de mon fils. Godé Yogo, la patronne, Mikolobele Tomonanite, Bagro Bisou, Nabato Nyoso Bazolanda Biso, Obasute Narangai, la Sainte Diva, je suis là toujours pour vous servir, Naose Labino, Obawaka Mabanga Babouaka, Obawaki Langa Bafle, Babouaka Nabango, mais sachez que non, Zela Moulaï, Babandarango Mbangote. Nazo salué Lucas de Max Mayasi, Babi Lobo Wankolo, les grands réalisateurs, ya frère Hop Media yo, ou Melana yo. Trésor pas zo ya, mais aya ne malembe te, yebisaye, asa la koleka yo. À la prochaine, ciao.